Mbote na tata, mbote na mama. Mbote na elenge mwasi mobali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete nzambe apambola yo apambola pengai. Tika ete nzambe apesa yo solution na ba probleme nyonso oyo ezali kotungisa bomoi na yo. Libota na yo pe na libota nangai. Émission Ndingambo T1 Oyo Azali Koloba Ezali ndeko na bino leki na bino Papi Mavuzi na France na Paris Papa mama esengeli koyeba Lelo Oyo tozali mokolo ya mardi le 4 octobre 2022 Mbote na bandeko nyonso bozomi na Afrique Amérique na Asie na Océanie pe na Europe. Papa mama maloba na nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo. Po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Papa mama introduction na ngai ezali boye. Ndeko na ngai esengeli koyeba ezalaki na mwana mwasi moko boye tata na ye na mama na ye batangisa ye ba klasi moko munene atanga asilisa universite mbala moko ndeko na ngai ndeko oyo ya mwasi ayaki kozwa opportunite ya kobala mobali moko azalaki na ba moyen kasi papa mama esengeli koyeba Mwana mwasi oyo, tango baboti na ye bakomaki mkolo ye mutu abandaki kobomba bango. Papa mama mkolo mosusu, mama na ye azali koloba na ye, asumbela ye li papa oto benga kala gomi po ete akende kosokola. Mwana oyo abandi komante mama na ye respe alumina zana mbongo te otungi sakanga yi mingi. Kolo mosusu mwana mwasi oyo azalaki na salona mobali na ye babandaki kosolola mama alingoke na kosokola papa mama akendaki akuti lipapa moko ezalaki wana alati akesokola ndeko na ngai tango mobali ya, ye, ya mwana na ye alingaki abima libanda aza koluka lipapa amonaki yango te nzoka nde mama nde tango auti kosokola abandaki koya mutalataki lipapa wana Mwana abandi kufinga mama na ye na miso na bato. Mwana oyo esalaki ye, mama oyo esalaki ye pasi alobi ah mwana na ngai likolo ya lipapa. Yo yebi ba depansi nini oyo biso tosala pona yo otanga ba klasi na yo. Ndeko na mwana abandi kososola mama na ye kufinga. Mbala moko tata moko azalaki wana wazi na bi ah mwana kosala ka boyete. Bafinga ka tata te bafinga ka mama te. Mwana wana akomi koloba na tata wana kanga munoko na yo yo pe oniyo komicha makambo oyo yebite ndeko nanga ezali pasi na mokili oyo soki yo pe tata mama osalaka makambo oyo papa mama ndeko nanga yi senga bolimbi sepa ya nzambe oyebi lobi te lobi ekoki kozala trop tard ndeko nanga yi mokolo mosusu kaka voisin mwana na ye nzambe ekopambola ye akomaki mokonzi tango voisin wana akufaka na mama ya mwana oyo akomaki mokonzi moko msu mwana wana ya mokonzi azali kolela lobi ah soki baboti nanga bazalaki na nabomoi nangaki na sunga bango mekasi esi bakufa abandaki kolela papa mama maloba na nzambe ezali na so ya solo na lombango nyonso tokotanga na Ephesians 6 ndeko na ngai tokobanda na 1 tokosukisa na kati bino bana boto saka baboti na bino kati na nkolo pamba te yango nde ezali sengo tala mobeko ya liboso oyo ekangani na elaka okopesaka tata pe mama na yo lokumu mpo ete ozala moto ya esengo pe ozala na bomoi ya molai kati na mokili bino batata bopesaka bana na bino kanda te kasi bobokolaka bango kati na mateya
pe makebisi ya nkolo. Ndeko nangai na mokili oyo ezali na makambo mosusu ezali koleka. Soki oyoki yango to omoni makambo ya bato oyo bazali kosala papa mama ekobimisa mai na miso. Ezali na bana mosusu batosaka batata na bango te. Kofinga tata, bana mosusu kutu babetaka baboti na bango. Ndeko nangai tosala keba na mokili oyo. Surtout batu mosusu oyo azalaka na Afrique, okomona koma na poto, akomi kolia ba hamburger, akomi kolia ba saucisson, ale akomi komona tata na ye na mama na ye, akomi si bango lokola ba camarade na ye, komanke bango respect. Tango mosusu tata to mama zali kobela, abengi mwana na telephone, batindre mo quelque chose, azana recette na maboko, me okoyoka langage ya mwana na ye azolo banine, soki ngai kaka oko souffrir kuna malamu okufa, mbala boni yo tungisaka ngai, ndeko na ngai. Lobi eza ya Nzambe. Papa mama tango ozobi misama loba oyo, ndeko na ngai Nzambe kopambola yote. Oyoki yo moko bino bana boto saka baboti na bino kati na nkolo pamba te yangonde ezali sembo. Tala mobeko ya liboso oyo ekangani na elaka, okopesaka tata pe mama na yo lokumu po ete ozala moto na esengo pe ozala na bomoi ya molai kati na mokili. Eza na bana mosusu pafwa tata na yeto mama na yakufa lisu ubie azabu wate ubie azana mwa defo moko boye, azali kuwanga na mama na ye, azali kuwanga na tata na ye, ubie po wabela liboma ubie suki na ye bitendenge nini alingo tuko santiri yete. Ndeko na ngayo sala keba, tata na yo azali kaka tata na yo, mama no azali kaka mama na yo, meme kutu wako zala ndoki. Ndeko na ngayo okoi kumanke ye respete ye na Nzambe na ye papa mama. Ndeko na ngai soki lele obwakisi tata na yo, obwakisi mama na yo, kasi longola pe makila oyo ya tata na yo oyo eza na nzoto na yo papa mama. Basusu lele oyo bakota na bamangomba mususu bayebisi ye okolinga ndeko na yo te, okolinga tata na yo te, ye pe azali kolanda yango, ezali pasi, ezali mawa na mokili oyo. Ndeko na ngai to sababoti na yo soki olingi kozala na vie ya molai lokola Bible ezali koloba na biso. Papa mama ezali lolenge moko ba tata, ba mama, esengeli te bopesaka bana na bino kanda, ezali malamu te. Yo pe papa, yo pe mama, eza bien te kofinga ka mwana no na misu na batu. Koniokola mwana na yo, okomisa mwana no lokola esclave. Olingu tu mwana na yo atanga te. Ko ba tata mususu basundola bana, atambonga minervela, aya minervela ti atinda kate. Ata sante ya pamba ya bana atuna kate. Leko na ngai ezali malamu te. Oyoki yo moko bino batata bopesaka bana na bino kanda te, kasi bobokolaka bango kati na mateya pe makebisi ya nkolo. Yo tata mama na yebi te yo konsei nini opesaka bana na yo. Ezali na batata mosusu, ba mama mosusu batindaka bana na bango, bafingaka batu na nzela baki ni kotumbula po ete petetre ozana ba mwayen. Soki mwana no asali mabe yo ozali kokotela ye, ndeko na ngai lobi okozala te. Tango okokufa okocha mwana na difficulté pe ekozala lipambo lite pona ye. Ndeko na ngai tosala keba, ekozala malamu mingi tata mama koteyaka mwana ayeba nzela ya Nzambe pe ayeba nzela ya kelasi. Yebisa ye tata nyonso okokuta na nzela, mama nyonso zwaye kaka lokola tata na yo lokola mama na ye. Esengeli atosa ye meko komona bana mosusu kofinga aza koyeba teke oyo azali mokolo. Ndeko na ngai tosala keba, batu ebele esi bazwa malediction na vie na bango bayebaka te. Ndeko na ngai tosala keba, tolingana tozali bana ya tata moko, bana ya mama moko. Nzambe nde mutu akelaki biso. Ndeko na ngai kosala moninga na yo mabete, mwana esika nyonso ozali tosa baboti na yo. Soki osalaki likambo mabe epai ya bapara na yo, tango mosusu ofingaki, tango mosusu ogangelaki moboti na yo papa mama, fukama senga bolimbisi na Nzambe. Tosala keba ndeko na ngai, oyokaka batu balobaka papa na mama bazali banzambe na se oyo. Ndeko na ngai keba vi basakanaka na yango te. Tango yo ozomanke papa na yo respect, yebaka ozali kokota na difficulté. Otanga mususu papa na yo atanga klasi ya malunga te, yo otanga klasi ya mineno kuma licencié. Okomi koloba papa na ba français ozo gangela ye na miso batu. Tango mususu likolo ya mbongo, tango mususu likolo kaka ya kolia oyo, oyebi kolia na mesa te, kolekaka na salon te. Ndeko na ngai oza kogangela papa na yo,
uza kugange na mama na yo. Bana mususu nkutu bazana poto akokende na Afrika na mama na yeto na tata na akukuta na bangote. Asuke nika na hoteli kuna sila zui avionzo. Ndeko na ngayi lulendo, lulendo, lobi ekosuka na cimetière. Papa mama bongisa mokolo na yo. Maloba oyo ekomeliyo. Soki okotosa maloba oyo okozala moto na esengo. Soki pe okotosa te papa mama yeba ete ndeke azana maboko na yo. Soki ndeka kupumbwa ezaka kayo. Soki akotika na maboko na yo papa mama nzamba kumisama. Ika ete nkembo lukumu masanzoli ezonga epai na nzambe. Kasi na kozongi la futu. Makambo ona tangi na lumbango nyoso. Bino bana boto saka baboti na bino kati na nkolo pamba te. Yangonde ezali sembo. Tala mobeko ya liboso oyo ekangani na elaka. Okopesa katata na yo pe mama lukumu poete. Ozala moto na esengo pe ozala na bomo ya mulai kati na mokili. Bino batata bopesa kabana na bino kandate kasi boboko la kabango kati na mateya pe makibisi ya nkolo. Tika ete nzamba pambola bino pambola pengai. Emission ndingambo te en oya uti koloba. Eza linde kona bino leki na bino. Papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga ngai na bino tukumona na ba emission mususu. Bye bye.